alaksi ke azam mama yangu ya aji Thank you.
mboko eza boete organisation et fonctionnement des partis politiques, ils ont pris sa mission pouvoir. C'est-à-dire que, le problème de la bango, peuple, pris sa mission pouvoir pour tout bête à Kagame, tout bête à Museveni, tout dédouané Est. Bokota, là, na campagne électorale, nan yo a tenir discours loko langay. Ndenge maréchal abande koloba beta ye mangenda beta ye mangenda na parti politique ya biso yo Nazui repos il y a 12 mois. Après, naé kozwa repos il y a 7 mois pour la malade. Docteur Abi malade de Siri, bima siko na bitumba. Yango bomoni nga siko na bibi na bitumba. Omoni bato balobi trop, bakosi makambo trop. Mais elle moko ba mindela azalaka, asali asali ti akewa pi na vacances. Et là boyete. Mais ngai depuis Laura Désiré Kabila kota na mboko na kende vacaste na défendre peuple na koti prison na défendre peuple ti siko force ye yangwana siko lokola na zongi siko na vie politique normale na opposition. Botu na bango oyo baza na biso te boko ka kobundana Kagame botu na bango ata zoro bano nga ba oyo baza na basi ya ba Rwandaise na ba Ugandaise est-ce que moto wana za mukonzi na mboka na biso est-ce que bango babomi 12 millions est-ce que bakoza na bato na biso alors ndeko na bino le na campagne électorale za ndemokia po nga na kobeta bato wana. Ce qui peuple, Bobandra qui coluka guerrier à solo, ou à côté douane Congo. Congo n'abisso, ezana no dédouane te, ezabo ete. Ce qui est à la carte dédouane, n'a béni batoazo koufa, Ituri batoazo koufa. Même beaucoup eza dédouane, c'est batoba koufa. Non seulement batoazo koufa, n'a pas rébellion, mais nzala. Mboka mwindu. Mboke zangi courant mboke komi bwe yango na robina bino tikali 7 mois tokende na bango malembe
Oya yebi kaza na ndeko na ye azalakaba kote wana yaka na ndeko kote yu. Kokende kuna na molimo ya tenebre te. Bangonyo sonde bazwa na baza batu ya tenebre. Mwa mbongo muke koti bazui. Nzele bukani bazo kukate. Memokia na kozwa mbongo te po na sala mbongo bandakala. Pouvoir à place, ne bisabiro na kombo ya nzambi. Epesa ka batu mbongo, boyo batu mamona mbongo te. Menga na sombi voiture Jaguar na 1983-1984. Donc, na zambu tu ya lelote. Awa, na vandi awa, na biroyo, 38 ans. 38 ans. Bango nyoso basalimo ba rebellion na bango ba yeko zwa mbongo nde sikoyo biso to mona mbongo ngana mona mbongo bango nde ba ye babotoli mbongo babotoli bandako sikoyo tozo zera basanza ngo eza bwete alo yango nalingaki mu introduction muke mbala simande na ko s'étendre po na yebisa bino. Mboka eza na kati ya liburu. Population ezo se retrouvete. Bato bana basi bazo tula ponini po ba garçon ba komikaka adrage eza na 4-5 fi. Akosio lelo, akosio lobi, oyo soki alembia kei, azo banga ko bala parce que mbongo eza. MDECO parti na bino ezoya. Jamais fonctionnaire agent de l'État a touché 95 000 francs. Voilà les ambos on y va. Nona 5 000 francs. Est-ce que tu as dit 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 même 100 dollars. Ce qui est le lobby, c'est le lobby. Mais tu as dit que tu as revendiqué. Oyo nazoloba, oyo nazoloba, ezali nde na yebisa peuple. Peuple bozala guéri. Moki ayo ndeko na bino. Bolukaki moki wa bungi, o akekolia, o asalibwe. Motakole sangana na botamite. Ngai nde moto na lesa kabatu. Bango baye posi vide. Lelo batonda na mbongo. Si ko moto azwi mbongo lelo ase mesure na ngai moto na zwa mbongo avaye. Et puis moto wana bato wana azwa mbongo na ye azwi ango so ndile akabela ngai. Mais soki na kabeli yo ke hôpital ko kufa mbongo wana. Moki a ere seul opposa. O na na zwa mbongo ya moto te. O pe na landa ka bato te. Sauf na keno senga banyongo. Mais incapable de payer mes dettes. On a ministre, on a eu un bon bano, il n'y a pas l'argent. Mais quand les ministres disent qu'il n'y a pas l'argent, ceux qui ne savent pas produire, ceux qui m'ont dit qu'ils produisent, place une exercice dans l'institution à l'État, quand même, bande de gens. Ils ont géré plus de 80 millions de Congolais et Congolais. Mais la question à l'État, le bimbo, est-ce que vraiment, pourquoi ça, la batouane a confiance? Yangwana, lokola borobi umela, toko umela, pona kobongisa Congo, pona kobongisa peuple, peuple azwa misala, peuple ali abie zabwete. Yangwana, na remercie bino mingi. Na sengi na bino toko prezate, bato ba yeko sadere, me bon mema bato. Lelo siège e ambibiso. Ngaba eko ya mbabiso, masine eko ya mbabiso, malweke eko ya mbabiso, partout eko ya mbabiso. Diskure za, to vote batu ya tenebre te. Zabu ete? Ndenge ba mwani kure kei, ndenge mboke baby. Ngana vandi awa, lere mbutu azalaki, natika lako, soyo kure kei, tuto pisi dea 3 minutes. Mais le lot est comme un gamin, comme un technicien à téléphone. Courez, qu'il y a un bengi.
Mais bato quartier ba comprendre musanga saraka tu soki nazawa kureke ifuna benga ti bazongisi. Je rends un service gratuit à la nation. Mais au moins bango bato na bango o balia kana pouvoir bazo bebisa bato lokumu bazo ko bebisa mais botala nanu kureke isiko to komi na groupe. Est-ce que vous votez sous bato ba groupe? Ba West Africain bazui misala na Congo côté ka ba groupe. Côté qu'à ma pièce de rechange. Quand on a un groupe, on a un groupe qui est en train de se faire. Ce qui Macron a un groupe qui est en train de petit. Tous les groupes qui sont en France, qui sont en train de se faire. Est-ce qu'ils sont en train de se faire? Mais un groupe est comme un groupe qui est courant. Est-ce qu'ils sont en train de se faire? Ce n'est qu'un vagou. Vous avez un groupe qui est expliqué à Bino, qui est en train de Congo na bino zo représenté nini. Et pourquoi bino bozo boya koya na ba parti politique oya ba congolais oya solo bozo ni ka ba parti politique oyo et pas si bino 5000 mais après si 5000 yemoko azui ko kabela ka bato ba 5000 po ba zwa bino boya ka osa ila bango. Mais bango bazon du kaba million, yo zu 5000 encore betele maboko. Mais tala nano avenue Ovandi. Tala nano ndako zolal. Tala nano ba fonctionner salaire na yo. Ole 5000 pom o lata tricot na ye. Mais sikoyo derobimi futi tax ba matisi transport ba bien commission ki na. Hein. Bon lero aller retour déjà au futi combien 2000. Otikani na 3000. Omeli koka moko tikana nde 2000 francs yango ndo komemela bana ndako wana na ebisi ba journaliste bola kisabango régime à ténèbres to sa nini to boy régime à ténèbres to sa nini to boy to lingi régime ya mwinda Gabriel moke la lumière pour Awa, tovandi na baninga, batwa est, baye basadere bere batwa est. Lerka balaninga na YouTube, balaninga na télévision, balbi voilà mototumande goluka. Bazo kende, bame ma bango na tipoi na est, soke bame bango na tipoi na tongo, na après-midi ba egorje bango. Est-ce que batwa nenga il faut pas voter bango? Donc, bana est, mobundele na bino ye azoya. Nga na sina ebisa bino na kobeta Kagame. Na ebi kaza na bato na mingao. Me bato na ebeto kobeta bango so ba Monica ngai na bokonji. Moko na moko okima. Ba société ro kola ba ofida. Okwe ko engager ba étranger poni. Ba so biso toza na bana biso bino bozale ba université. Université na banoteka carte prépayée. Il y a 2000 francs. Un université. Yango na lingi bino mingi. Message nanga eza moko. Moko abandi ba activité. Moko okenela bango na ba élection. Omwende ba okima ba élection. Ba komi manœuvre. Ba sale loko bo nyoso na bazo kima. Po le 23 décembre ba zalate. Mais bo zala vigila na ngai. Na ebisi bango e para bango na TV na bango boko votenga ozala militaire a peu perdre ozala a parti nin boko votenga parce que ba président na bino wana ba combinar le quoi baza ba combinar mwana mboka so solo yu je n'ai rien na envier aux autres ni na mbongo ya bato no ba mona kangai te moko na bango benga ngalobi mokia. Na zambu tu ya majorite. Na ebio, banda ozalaki na soza pro ve les années 80. Soza pro ya ngoyo. Menga na kufote yo. Na abi, kufote batu na bangote, soki ba dofen, soki ba nene. Ote! Batu wana ba bomimboka, na ebio, na tere kombo na yotike zarakabo. Ezabo elo kumute. C'est-à-dire que basanzi bango, le quoi basanzi bango, bino tu boye para Gabriel Mokia, boye para baninga, nazoko ebisa baninga nga opposition.
Jean-Pierre Mbemba na soutenir 100%. 100% ti lelo na lobela kayete. Mais bato na yeba komi mbilinga mbilinga ba mona ba kayi. Ba mona kaka ba buro ba kangisi président na bango, bango bazana bango mbamba. Est-ce que ezalo ku mwangwana? Yangwana baninga ba ko présenter bino bato ba ko s'adhérer bo kende na sango. Mwana quartier bo kende na sango. Que parti a Gabriel Moka parti na biso. Eko beta Kagame na Museveni. Eko zongi sa agriculture. Eko zongi sa mboko makambo batu bazwa mai bateka na bachadie zate bachadie bazaka mwindu bavanda na mwindu la bakuna. Bako sukula na mai na biso te. Toko zanga susu kurate ndenge komi bwe. Biro na nga ekoma ya kopola likolo ya courant ezalaka te. Bana mboka oye. Bana Kongo oye. On dit que le pouvoir est congolais. La biso ba congolais. Merci. On dit que moi qui a colonga na élection. Mbongo mingi et ça la rien. Kozala na bato ebele et ça la rien. Mais tant que y a vote, motola mota okanisa ba parole. Oh moi qui a lobaki. Akobeta Kagame na Museveni. Akozongi sa biso courant. Akozongi sa biso mai. Akobongisa banzela nakamwe mikonji minene ya mboka baleki bakwe na libulu moko ezali ao na vandi na ndako babengenga ba adversaire bango bazokwa na mabulu mutu kasuke toboki libulu olembia ngoyo zo jere mboka epana ngai mabulu ekozala te nasukiwa na bara mboka.